Chérubin Okende. Paix à son âme. Vraiment paix à son âme. Maintenant, il va commenter les questions. Première ba commentaire na accusation directe na ko désigner les coupable ezali parti na ye ensemble. Ba désigner biso na ba bomi. Ba désigner biso na moto abomaka. Ba qualifier tout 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 et dès qu'il y a aussi ça FCC PPRD ba récupérer on dirait bato balalaki esika moko balamuki esika moko okoti sikoyo na bacommunicateur na batwitter ese bosi bomona motu nano akufi te mais bato basi bayebi na ndenge akokufa basi basi bayebi ka bakoenleve ye basi basi babandi donc 11 heures déjà batwite ezokende ezonga ah! eh, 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 vraiment c'est que bato batwitaki balalaka place moko na gouvernement tshisekedi ebomi sheri okende puisque dans leur propos dans leur dire bazolatisa liwa nyonso ya chérubin okende na nzoto ya gouvernement tshisekedi na tshisekedi mais place naokaki bango nyonso basala confusion na badire na bango lorsqu'il compare la mort de chérubin okende avec celle Mais pour être vraiment sincère, le gouvernement a eu recours ya ba enquêteur international pour que eyebana soki eza ye gouvernement même étranger badesine ye soki eza mpe président félix moto atindaki mpena ordre wana baétranger mpe babasoni te vraiment badesigne ye mais yokolokop ne soyez pas agité parce que solo no ezoyokana partout déjà bozwi mwana mwasi ya bato aya ko mbote bainternaute mbote bana monde entier vraiment ah, nayebi te naloba nini na bao balingaka ngai kua nayebi te mpe naloba nini na bao bayina ngai mais nazali wana comme d'habitude votre humble serviteur hein, donc saint thomas ya ba oyo balingaka ye donc euh, bobosana te naza na mpasi na motema naza koregrete lokola bato nyonso depuis euh, honorable député chérubin okende akufi nga nalobi te depuis babomi ye nga nalobi te d'abord bacondoléance vraiment le plus attristé na famille biologique na ye ba famille ya ba député nyonso ba collègue ne ba député na ba famille ya ba euh, ba membre ya gouvernement et puis euh, na profiter na même occasion mpona kosalue mpe bato oyo to bazolanda ngai na miniti oyo e grâce mpe ya baoyo na na bango awa nde bozolanda ngai biyumbui napesi yo mbote junior kapaya toujours napesi ye mpe mbote Nakobosana te Rife Kisombe na Papi Kelly barataka jamais donc bako rate pe te. Napesi bango mpe mbote. Toutes les mamans du monde comme d'habitude je pense toujours à vous parce que ntango na insistaka na bamama ke bamama ya monde entier napesaka bino mbote mpo bino bolalaka na bapapa ebele bapapa bolalaka na bango wana mibali na bino bapapa ya ndako bamama ya monde entier bolalaka na mibali e mibali na bino la plupart bazalaka na ba euh, responsabilité bazalaka na bainfluence bazalaka na baora oyo bakoki influence makambo ebele na bamakambo na bango basalaka aloko bino bamama boza baconseiller numéro 1 na bango mobali na yo azalaka azalaka na bainstitution azalaka na domaine songolo ya makambo ya congo. En tout cas, s'il a quelque chose à influencer sur la société, yo na litoyi na ye insistelaka ye trop bolingo ya Congo na ya ba Congolais. Ezali très important bandeko na ngai. La fois passée nautaki koyebisa bino ke toboti motema mabe, tokomi kobomana, tokomi kosalana mabe. Or so toza na bolingo tokobomana te, tokosalana mabe te, ba enlèvement ezala te, ba kidnapping ezala te. Bakoteka ba rein ezala te parce que faut toyeba yango ya okende na mokili momba bato nyonso bazalaka na mokili la plupart ya bato baa na ba rein ba pays nyonso bato baza na bato na bango baa mpe na ba rein ba pays nyonso bayebiki batekaka ba rein ezalaka recherche mais pourquoi na bamboka mosusu makambo ya koboma bato mpona ba rein eza te et pourquoi kaka eza pa na biso? C'est là où il y a le problème. Lelo naye mpe koapporter mwa analyse na ngai parce que tomoni fait, tomoni likambo. Cause toyebi te, mais oyo biso tomoni biso nyonso ezali fait. Fait eza nini? Un grand homme politique, figure politique ya monene, un républicain, parce que tout au long de la carrière né politique, il est resté républicain. Chérubin Okende oyo lelo naye juste kosala témoignage na ye. Certes, balobaka so moto akufi nde bamalamu na ye ebanaka, bato bayaka kolobaka malamu, mais sikoyo neti ngai Saint Thomas, namona ye na likambo ya mabe te, nakutana nde na likambo ya mabe te. Mais quand je parle à propos ya républicain, et je vais vous raconter vraiment anecdote elekela ngai na ye, et nazali parmi bato oyo mpe bazalaki très très choqué na liwa na ye. Nayebi ke actualité yango mpona bato mosusu mpe eseleki na yango nde nini. Saint Thomas balobelaka makambo ya Chérubin. Oui, pour moi, il est vraiment très important, Chérubin Okende. Pourquoi nazoloba Chérubin Okende azali très important mpa na nga? Je crois c'était vers les années je crois 2018 ou 2017, si je ne m'abuse pas, entre les deux années là. Et il s'est fait que ngai nayaki, à l'époque, je crois que nazalaki kotravailler na chaîne locale awa, CCTV. Voilà, chaîne locale CCTV. Alors nazalaki na reportage moko na Cour constitutionnelle. Nayaki Cour constitutionnelle kosala reportage, e bato nayelaki kosala reportage wana, falaki na interviewe bango. Namonaki bango, nasi nasali mpe interview na nga, mais du coup j'aperçois le monsieur était en train de causer avec quelques personnes. Je parle bien de Chérubin Okende. Azalaki kosolola. Je ne savais pas qu'il me connaissait. Nayebaki te kayebaka ngai. Nga moko na miyebaki te ke ye ayebi ngai. Il m'appela juste pour me saluer, pour me dire que ayebi ngai journaliste na CCTV. Et du coup, j'ai eu le goût ya kosenga ye interview. Il m'a accordé l'interview. Bajournaliste bayebi makambo na biso ebele, bayebi lisusu, surtout biso na TV. Naloba na internet te, po na internet bakipaka banoko te. Ata osali bato bainterview ndeni, bakabela na bango te, bapesa ata 100 francs transport te, soki ezalaka nango bongo na bainternet. Mais naloba na TV locale awa, à l'époque biso na mwa journal wana, donc ezalaka soki osali oyo oyebi kaka te. Nasali ye, mais ngai naboyi nanga kodéranger, nalobi nanga mpe eloko te. Mais dès que j'ai terminé l'interview avec lui, il y avait monsieur à côté aza koluka kotekele livre moko boye, po ye ayaki moto ya mayele. Le gars a proposé le prix. Nayoki ye azoyebisa gars wana: "Ah, livre yango oyo tie cher boye, journaliste kuta tosala nga émission, napesi ate eloko te, mais ozosenga nga vomi kuta oyo olingi nasombela yo livre wana, nakabela na nga yango ata journaliste na nga oyo." Chérubin Okende, je te regrette, mon frère, mon député, mon élu. Donc nayebi te nde nakoexprimer tristesse na ngai na disparition na yo. Et ce que je regrette encore, que nayebi te, c'est sikoyo yo kaka yo moko moto oyebaki ngai, yo moto okufi. Siko regret na ngai mosusu yango wana ya makasi, kaka yo moto oyebaki ngai wana, yo nde okufi. Tala degré ya mpasi na nango motema. Et il m'a filé un billet de 50 $. Eyaki inattendu, naprévoyaki yango te, nakanaki yango te. Lui-même m'avait appelé. Ti lelo amarkaka nga na acte wana. On connaît nos politiciens, bazalaka vraiment très négligents, bazalaka vraiment bato sabotage, parce que un politicien ye po aluka fo ezala na intérêt na ye. Mais ce n'est pas ce que j'avais trouvé en lui. C'est pourquoi je continue à lui traiter comme un grand républicain, Chérubin Okende. Maintenant nakoti makambo ya bacommentaire ya bato. Naoki depuis Chérubin Okende akufi, ça saute de partout. Ekei, ezongi, ezongi, ekei, ekei, ezongi, ezongi, ekei. Monde na biso ya politique, tellement toa bato ya babilobaloba nde na mibengaka. To ndenge tobenganaka to nde na qualifiaka biso bacongolais banyosolobe. Junior Kasongo, oyebi makambo na aloba, futur député mwana state na kati ya Kini, oyebi makambo na aloba très bien. Donc bapoliticien na biso, quand il a intérêt avec toi, tu es mieux dans ses yeux. Mais soki kaka yo oza no susu na intérêt pa na ye te, oza susu na yo ozoservir ye lisusu te, yeba kaka yo na ye abu pia. Et c'est ce que j'ai vécu. Mais le monsieur, il était très attentionné, vraiment. Qui a, c'est pourquoi je lui traite un républicain, je vous dis vraiment, un républicain au carré, un républicain au carré. Chérubin Okende, paix à son âme, vraiment, paix à son âme. Maintenant qui va commenter, première commentaire na accusation directe na kodésigner biso coupable, ezali parti na ye Ensemble. Badésigner biso na babomi, badésigner biso na moto abomaka, baqualifie tout, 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 tout. Et dès que ya osilisa, FCC, PPRD barécupéré. On dirait bato balalaki esika moko, balamuki esika moko. Okoti sikoyo na bacommunicateur, na batwitter. Ese bosi bomona motu nano akufi te, mais bato basi bayebi na ndenge akokufa, basi basi bayebi ka bakoenlever ye, basi basi babandi. Donc 11 heures déjà, batweet ezokende ezonga. Ah! Eh, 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 eh. Vraiment, c'est que bato batwitaki balalaka place moko na gouvernement Tshisekedi ebomi Chérubin Okende, puisque dans leur propos, dans leur dire, bazolatisa liwa nyonso ya Chérubin Okende na nzoto ya gouvernement Tshisekedi na Tshisekedi. Mais place na okaki, bango nyonso basala confusion na badire na bango lorsqu'il compare la mort de Chérubin Okende avec celle de Chebeya. Nde place namoni sikoyo bango moko, Nzambe akotisi bango confusion. Omoni place confusion euteli bango. Nayaka nayebisaka bino, balandi na ngai ya tindika tindika, bato bomesana kolandaka ngai, nabetelaka bino lisolo na ngai na vérité. Nalobaka Tshisekedi abokwami epai ya un grand homme politique, un docteur en droit, un opposant, chef de file ya opposition, le seul et l'unique mutu na monde banda noka masolo ba opposition ebanda, akufi na ebembe na ye ezocontinue kosala opposition na pouvoir ezalaki en place. Etienne Tshisekedi, papa ya Félix Tshisekedi, moto abokola ye et tout au long ya carrière na ye na baninga ne depuis basangana na UDPS, batikala kolever option jamais, je dis bien jamais, je pèse bien mes mots, ya kosimba minduki to ya kosala lutte moko violent. Jamais basalela yango te, en aucun cas. Tshisekedi, Tshisekedi, au contraire, il a lutté avec trois régimes dictatorial, trois régimes ya bato babomaka mpenza, banga na somo te ya koboma bato. Atikala kosonge kosimba munduki te. Nasalela bino comparaison na ye na Mandela, Etienne Tshisekedi, que Tshisekedi n'a pas fait la même lutte que Nelson Mandela, parce que Nelson Mandela, à un moment donné de la vie ya carrière na ye, arecouraki na kokoma terroriste, arecouraki na koposer babombe, na kosala babombe artisanale. Il avait fait tout. Ndenge ayaki kosuka na prison ya molai, bato to baki kocompatir neti aye kokóma na pouvoir. Mais contrairement à Etienne Tshisekedi, jusqu'à sa mort, donc atikali kozala non violent, et c'est ce qu'il a enseigné à son fils. Et son fils aussi, quand il est resté orphelin, il n'a pas aussi recouru na minduki. Atikali kosala yango te, atikali kokota rébellion te, to kozala na rébellion mpe te. Mais ndenge nini lelo baya kokamata? Nayebisaka bino ke je ne vois pas pourquoi les gens veulent diaboliser Tshisekedi à tout moment et surtout, surtout, surtout bafranchir ligne rouge ya kozwaka robe ya makila ya Kabila Joseph, kolatisaka yango Félix Tshisekedi matin, midi, soir, aussi longtemps ye aza maboko pembe. Ayaka pouvoir ne maboko pembe, akobima mpe maboko pembe. Et ce que je regrette eza comportement ya bato Ensemble pour le changement. Bamotema mabe naye comprendre ke étranger azomanipule bango, parce que baza na bolingo ya Congo te. ni ya bacongolais te na baagir na bango na bapropos na bango. Il y a une dame que vous suivez, vous tous, chaque fois na internet, une certaine Bibi Kapinga, qui allume le tribalisme en direct. Alobaka ke batetela fo botelemela Baluba, boboma Baluba, bobundisa Baluba, parce que Augustin Kabuya alobaka ke bayina Tshisekedi mpo Moluba. Mais j'ai eu peur et elle a encouragé ça même. Alors si c'est ça la politique ensemble azoyela biso, c'est très dangereux. Bayeba batia biso tobomana, toyinana au détriment ya bango étranger. Vraiment, bacongolais, bosala attention. La plupart naza kosenga na bino vraiment tolingana, tozala uni mpo monguna alonga biso te. Mais so toza uni te e soki toza divise, boyebake bakobotola biso mboka na biso avec l'allure où vont les choses, parce que tout c'est comment, c'est tout simplement parce qu'il y a mwana mboka na tête du pays nde bazosala sabotage nyonso, diabolisation nyonso, bakomi kokomisa ye assassin oyo azalaka te. Bandeko, naye natuna bino question moko, parce que yango nde ekomi shit na ngai. Tshisekedi organise élection na délai constitutionnel. Tshisekedi organise événement mosusu ya monene, 19e jeu ya francophonie, oyo bazo réhabiliter bastade, bazosala bainfrastructure ya minene ya impact visible pour l'événement wana. Alors c'est le même Tshisekedi qui va créer encore l'insécurité et c'est le même Tshisekedi qui va tuer son ministre honoraire ya transport. Au nom de quoi? Et quand vous comparez liwa ya Chérubin na oyo ya Tshisekedi, ya Chebeya, eh, mais pourquoi on a tué Chebeya? C'est parce que Chebeya détenait bapreuve ya basacre ya baadepte ya Bundu dia Congo oyo basalaka bango na unité ya John Numbi. Baboma bango, basala massacre makasi. Chebeya quoi, quoi, détenait les rapports avec lui et les nombres et le lieu oyo bamassacre elekaki, et il était un témoin gênant. Et c'est pourquoi vidéo wana eza viral na internet mikolo oyo. Vous avez vu les soldats, oh, excuse-moi, témoigner devant cour ke liwa ya Chebeya, moto apesa ordre baboma ye ezalaka Joseph Kabila. Ce qui est normal, ce qui est normal pour un rebelle, pour un militaire, pour un sanguinaire. Alors sikoyo boyebisanga, Chérubin Okende, ese boyebi ntina babengelaki na cour constitutionnelle? Soki boyebaki te, botuna. Il n'était pas le seul. Chérubin Okende, ye babengi ye na cour constitutionnelle, babengi bango baministre démissionnaire baya kolakisa to koexpliquer babien na bango oyo ava kota na ministère na ntango abimi, baprésente yango na miso ya leta, bameka soki kovérifier yango. Ce n'était pas quelque chose de pénal, soit baya kokanga ye ou soit, soit, soit. Et puis mpo bomonake c'est très différent quand vous comparez Chebeya, chauffeur ne alimwa, amonana te, mais Chérubin Okende na garde du corps na chauffeur, bango nyonso baza en vie. Et lorsque on l'a tué, il paraît qu'il était seul. Vous vous imaginez quelqu'un bien organisé que je connais là, bake bomwe bango ye moko, chauffeur na ye basoustraire ye, garde du corps na ye basoustraire ye, et nyonso alaka pouvoir moto azojouer na kati wana. Vous nous prenez pour des enfants ou comment? Non, je suis pas content na comportement ya bandeko ya Ensemble pour le changement. Mais vous avez vu la bonne foi ya Fatshi, hein? Hein? Ce jour-là, il était prévu asala tournée inspection ya misala ndenge esalema na mboka ya Kinshasa, et dès qu'il a pris la nouvelle ya liwa ya ya Chérubin Okende, en tout cas abimaki na ye lisusu te. De deux, na conseil des ministres, il a demandé qu'on garde une minute de silence. De trois, premier ministre aconvoquaki réunion na bato bomonaki oyo Patrick Muyaya asalelaki contre nde réunion. Mais pour être vraiment sincère, le gouvernement a eu recours ya baenquêteur international pour que eyebana soki eza ye gouvernement, même étranger badésigne ye. So eza mpe président Félix moto atindaki mpena ordre wana. Ba étranger pe ba soni te vraiment ba désigner ye. Mais yokolo cop ne soyez pas agité. Parce que solo no ezo yokana partout déjà. Bozui mwana mwasi ya bato aya ko témoigner nzoka aza nde na famille ya Chebeya te. Ah oyebi ke bwa ba courageux moko. Non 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 non. Ensemble bwa makasi na théâtre et j'ai vu la scène du genre on amonaki Daniel Safu alelaki déjà devant télévision. Ke mwana wana tomonaki na manifestation akufi. Mais toi otala bo mwana bato akufi na ye te. Eh, souvenez-vous hein, ba Congolais. Et puis, ce qui est curieux, Daniel Safu moto alekaki abi bato babanda kokotela baluba na ndako babanda koboma bango namoni place régime ebomi nango ye te bapano kutu ensemble esala ya manifestation na bango ya kosenga marche parce que marche ya liboso tomona marche batie mpenza manifestation ya monene basaleli yango publicité ya bapano ya bango ti lelo régime ya dictature wana régime ya motema mabe wana bapano ezalaka na nzela ti lelo bon nayebi te bandeko balukaka nini na nzoto ya tshisekedi mpo bazwaka robe ya makila ya joseph kabila balakisaka yango félix tshisekedi matin midi soir bokolonga te aza ya nzambe walai eloba bamizima bokolonga te bokolonga te en tout cas totikeli justice esala mosala totikeli bankete esala mosala lorsque coupable akobima tokoyela ye kaka ndenge toye boye nakosi bino te kanda makasi père de famille akufi kaka boye kanda makasi ya kokotisa psychose na terreur na kobangisaka bato par rapport ekolo na biso mpe kopesa réputation na yango ya mabe so bomesana koboma bato koassassine bato ezalaka culture na biso ya bacongolais te toyebi makambo oyo te biso bacongolais de nature depuis tobanda makambo ya combat politique makambo ya baassassinat kobomana kotya na bambeli kokata na bambeli kobeta na bamasasi ya boporta boye biso na congo toyebi yango te toyebi yango te toyebi yango te nzambe toyebi yango te botikela biso mboka na biso botika biso na kimia vomi tolalaka nzala na biso nde tolalaka nango me ya kobanda koboma biso na baminduki na bambeli vraiment liwa ya, ya jeremi okende similaire nde na liwa ya radio donc kote kutu bomema wana te ngai nalobi liwa ya jeribe okende ngai namoni yango similaire na liwa ya kajombo kajombo que j'avais reçu moi na plateau na ngai lisusu lors ya consultation nationale nayambaki su kajombo et il, il y a aujourd'hui cheribe okende oyo ngai nasala ye interview mon dieu mon dieu j'ai des larmes aux yeux mais comment on peut nde nini boko vraiment bakongolo bakotaki réunion wana ya koboma chebe ya cheribe okende bwa motema mabe mpenza vraiment bandeko bwa motema mabe comment vous pouvez accepter vraiment boboma moto ya bato boye ka mpona koluka dialogue oh mais vous êtes méchant sikoyo eza te bokende kopose bakandidati émission esili.